Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend ba herbose la vidéo nanga. Ezanga wabino coach face na encore et toujours moi namboka kandenge alobaka. Avant tout na kati na page na biso touti kaka yeme kolo na pe manatal. Oya batelinga bateli abonné nanga pe bateli spectateur bonsoir à travers le monde entier. Tomiti kaka na maboko na ye avant tout yenda demire na biso et le reste ya kana deuxième position. Tous les katope sa papa bisika ne longo bami et to e banini oyo sujet apoko alelo coach face na amemeli babone na ye ba fiole na ye pe bana na ye tukosolola. Merci nzambe na koyoka nzambe na bana bitike mobala ba veve papa na ba orphelin to peso merci na pe malatalo accorda ki biso pendant la journée oza ko battre da biso loboko na oya nguya ezozala toujours molai pona ko protéger biso bisika nyonso toza ko tambola ezana ba transport comme ba voiture en privé. Seigneur, tu es présent parmi nous oza ko battre la biso na bato mabe nyonso baza tout autour na biso toza ko yeba bango te mais Seigneur oza ko veiller sur vous na biso butu lokola moi papa to ekopesa merci yango nzambe to tika poko na biso maboko na yo sujet oyo coach face na ngia partager na bana na nzambe ngana za nga kaka instrument apamba yondo za loza ko transmettre bango message mate ayo ekita na mitema na bango esala musala ekene na kolongola nyonso ya mabe oyo bisika ba séparation nga ke kota nzambe kende na koreni à travers message oyo ba mabala bato ezo solution bisika oyo ba doute pe ba complication ezalaki kende na kopesa solution to telemeli bato misala mabe oyo bayaka konuire ba page ya bato na page ya coach face de mongu na za lesika te o ba radar ba communication sans fil ba jalousie mal placée na kati na page na nga na bomo inanga pe ba abonné na nga mongu na za lesika te to détruire monde à ténèbres na combo na o le Dieu tout puissant yo demeure na biso bandeliti kino na suka présence ya barkange no ezala tout autour eza ko camper na kati na page na ngai zala na biso elongo na combo na o Père de gloire. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Merci mes amours. Kandenge tolobaka. Apanjo kwetu. Ici c'est chez nous à Andepanabiso. Coach face na frappe encore et toujours. Kandenge mwana mboka lobaka. Abonnez-vous massivement. Partagez, likez, commentez. Taguez baona no baibina no ngate baya. Ici il y a toujours à boire et à manger. Mwana mboka aosa toujours musala na ye na ndenge ya botosi. Oya za ko respecter bandeko na ye. Oya za ko longola ba conscience ya bandeko na kati na ba emprisonnement. Ba o ba yeba ki eloko te ba ya bozwa implice. E bakisa ma isusu na kati na ba vie na bino e sala kitoko. Ka ndenge na lobaka toujours kota concentre-toi luka esika vanda ngana singa mbongo te mes amours boyebi comment coach face na elle fonctionne na singa ka toujours la concentration prêtenga matoi et tu auras quelque chose très précieux o ekokendo bakisa na vie na ezala mobali ezala mwasi ici c'est chez vous awande pa na bino apanjo kwenu boya ebele bo s'abonner petan boza ko s'abonner bo bosa na rater ko activer la cloche à notification parce que ba vidéo ya sika nyonso za kokota tango cloche wana eza activé okozala toujours averti que coach aza na ligne coach autoti a vidéo oye oyoka mateya na yo. Vraiment vous êtes les bienvenus ba o nyonso bozo ya kokota na page sika coach face na elle vous souhaite les bienvenus. Elle est là les bras ouverts azozela bino ba kala atu net ba ivoire ba lobaka atu kala je suis là alors venez nombreux, n'hésitez pas. Conseil malam, il faut toujours koyaka koyokaka. Oza obligé te mais essaye quand même. Peut-être ane lobi kono yo kozwama. Yango bande konanga bino ba obozo ba vidéo na boza la ba égoïste te bo partager massivement ko sauver ba ame ba misusu oyo ba ebina no ngai te. Akoma sujet à mon keri. Mais koya na ye awata mso akozwa lobiko parce que o nzamba te na kati na nga nazo partager kana bino poto sungana kandenge na lobaka ngana bino to sangana to tia boye jusqu'à la gare. Mes respects à mes respects à moi bana basio ba ozo coaching ya solo et pas à la marraine de tous coach Fezna
balobi awa bandeko na nga basi o babenga bango les grandes dames bana kati na kitona bazozwa peza formation ya solo oyo baza kobima na quelque chose ya malonga mwana mwasi ayebi koyungula na mbetu mwana mwasi ayebi kozwa propriété ya nzoto na ye mwana mwasi ayebi kosukola Jessica na ye po ayebi c'est sa richesse Dieu l'a accordé il faut apesa ngo valeur mwana mwasi ayebi kosokola yoyo na ye na nsima epi kokatela nga suki ya mapeka kopesa ngo valeur bapapa oyo nyonso baa na page na nga bapapa oyo bayebi propriété ya nzoto mibali oyo badégage ya solo ya parfum mibali ya swage mibali oyo balata ya kitoko mibali oyo bamilingaka mibali oyo bapesaka basi na bango valeur ici on n'a pas les hommes avares mibali oyo bazala maboko dur place na bino eza awa te awa to wana mibalo bongo isalaka mibalo ba mi pesaka valeur mibalo ba valoriser basi na bango vous êtes les bienvenus awa n'est pas na bino ici c'est chez vous à Pandio Kwenu venez nombreux abonnez-vous massivement vous êtes là. Vous êtes bien accueillis et soyez les bienvenus, les bras ouverts, Coach Fez na azana pona bino. Alors, to leki na sujet na biso ya poko alelo mes amours, Coach Fez na lobby, tozo kobaka na cour des grandes dames. Lelo to yesu na problème à intimité ya biso ya basi. Coach Fez na frappe encore, na outil déjà na page na nga TikTok, na yesu na YouTube, mais bébé chéri a na zo ya ko nourrir bino ba fiole na nga. Toujours na lobaki kuna na introduire ande na zoya kosi c'est sujet nango ande zalaka base kuna zalaka na flasher base nde zalaka koto voilà tango balobi kito neza nde kito na po base zalaka nde awa tango papa na biso Mobutu azalaka espoir na zalaka nde na ba soldat na yo bauta na kito na parce que bazaki ba DSP ya solo voilà alors Coach Fez na lelo ay kosuwa na bana na comment une femme elle peut s'aspirer na se anzoto ne o avale maya mobali na yo papa beti o tatami ya kitoko ezala 2 ou 3 tout y avale ça ma ezalate ma fille moi je te salue merci infiniment témoignage je ne sali scandale na kati ya TikTok bato bazo lukanga de gauche droite là mon téléphone est devenu saturé à cause ya témoignage na ondenge na soulevaki mwana nanga yoka kaka ndenge na flashaka semaine wana azwaki a mettre en pratique wow ye moko akomi komi tuna o maya papa ekotaki na nzoto na ngeleki wapi me naza na douche na oninga na serense abosana kike a pratikaki méthode ya koaspire na se ya koavale wana eza méthode unique ya Coach Fez na nga moko na bimisi naza nga moko unique na yango alors tellement que nazala égoïste te na yo pia bino bokene bo pratiquer et ma fille elle a essayé ça marchait mususu pe aye ça marchait vraiment. Bravo mes amours na linga bino alors na baina otika bao misusu boete na kati na ignorance biso tout okota la kelele parce que balobi soki maman zui apesa bana na ngape baye bané na kwa vale mais attention na méthode na parce que tu risques à tomber enceinte soko zana no fraîche soki age comme ko poussa na noté ma chérie ozana risque ya ko kangazemi parce que ba ko za komi kotisa yo moko maya na ndenge na kati oso comprendre yango lelo na eko s'exprimer quand ndenge tolobaka apanjo kwetu ici c'est chez nous ande pa na biso masolo ya bien toujours ezalaka venez nombreux abonnez-vous massivement kaka ndenge tolobaka na page na biso Coach Fez na azawa na pona kosunga ba bébé chéri na ye ba fiole na ye ba DSP na nga toujours respect lelo na ye kolakisa bino méthode ya kitoko mwana mwasi tango azobeta tatamina mobali na ye bisaka bino ma chérie ne lâche pas ton corps mwana mama tout na biso ya se ya kibo mwasi ekoki jamais kotika la po eba na kotiela biso makelele on n'est pas dans une discothèque likolo mbetu mais tozande na tatami alors ma chérie bendelanga nzoto ma chérie kangelanga nzoto ma chérie s'il vous plaît quand tu es dans ce moment là tu fais ces pratiques là pensez toujours avant tout Coach Fez elle m'avait dit ceci c'est là alors bendelanga nzoto misklele ngai yoyo na ona mbetu kitoko ekarte makolo miskle ngo kitoko alors kotielanga mukongo po anche nawe banda toujours ko bouger salela ngai sport na kati ya nzoto ya bomwasi ebendaka papa eloko moko biso basi toyebaka te ezala nini mwasi tango ozobeta tatamina mobali otiki nzoto boye nzoto ekotikala pe polele alors par contre basi oyo
travailler kana mibali na bango na mbetu oza ko benda nzoto parce que eza c'est tout un kinésithérapeute oza ko sala oza ko benda nzoto ozo sala exercice po nzoto na yo ezolata directement forme ya mukie na place yo tika nzoto salaka bendaka fungola benda fungola benda fungola, ça va vous aider au komona nzoto na yo ya bomwasi ma chérie ezala mukie nzoto ya bomwasi ekozala mukie na yo ozobeta tatami omitike kaba makelele wana esala kelengite bo essayer ko sala makambo bandeko na ko banda kozongi nango 10 000 fois te que gel eza kisité que gel eza produit te comme na pharmacie te ni na boutique te. Vous qui me demandez maman je vais acheter que gel ou non bo prêter à matoi, le problème est là pour ma communauté. Bozana na problème moko très sérieux ko landa o nini muto oloba okoya okoti na page ya mutu place obanda na débit ya histoire pour comprendre leçon nini baza ko pesa ku wana mais yo koya okoti na katikati maman bandi ko tuna mutu kegel ngona ko somba wapi yo maman la kisanga magasin est-ce que kegel ba beza likamba ko somba ezande likambo yonde na mbetu balolela nga loketo katelanga loketo nzamba pesa kiyo ozala mukuse na mobala mbinga encore basa mikuse baza elenge sans vous mentir rien à contredire. Moi, si à mon coussé, ça qu'elle lengi makasi. Moi, si à mon coussé, il y a un rabat, ça me cousse pas mbinga. Ce que tu as besoin de tissu comme quoi koba, ma chérie, ngumba ma sale la kamusala ta so kanga ngumbo kingwe kota mais à côté de kingwe kota sous na katité mais yo travailler ngai. Abanjo kwetu balobi moi muswahili frappe encore to yes qu'on a système aspiration ya nzoto baluka isusu nini bakoloba ke soki ezalaki nini na yaki na kegel kegel esa scandale pendant 1 mois et demi lelo la selle est unique balobi musalele ka toujours maloba coach fez na okoba toujours la selle est unique aza toujours azo frapper ma chérie ozana tatami bendelanga nzoto nzoto na yo nasi na ibisaki bino moi c'est tout tu dois être concentré na moment ya tatami bosana libanda po yo kelengi ya eloko na nzambe tia eloko ebengana adana eve na kati na jardin d'Eden yango wana yozo benga ngo lelo tatami alors frapper yango bakoko na biso babengana bango et comment ce ko héritage yanga na to ke la bango elengi alors sala ngo kitoko bango tango basala ka ngo tango nyoka yaka okosa bango basala concentré mais yo siko pona zo za déconcentré. Alors allez-y ma chérie tango zo sala bo wana obeta tatami zala concentré pe tango zala concentré okoka ko pratiquer que gel parce que baso baso ko pratiquer que gel te ko s'expirer peut-être na méthode ya sikana elibino o ezama ya sikana beti isusu na lobaki na kobaloke na bino malem ba mais bo s'abonner ndé po ya kolobeze ebele tango boza ko s'abonner te no sani no bana na haombelango na bana mela timu kono mona ke tokomi na 50 000 abonnés et voilà wana ce qu'on a komi ko se dévoiler penza to koti boe vidéo un jour 10K 20K voilà na ko ba seke bana na ngai ba despe na ba boucher alors nga pe fe na bomela bango nzoto parce que ba komo samba kamba malunga bongo ma chérie moi si atalaka poa ya komimate na loketu na ye wa moi si na mbetu azala okola mbisi ya ndakala na kati na océan est-ce que banga ebala banga te mais akota ka zo naviguer na ba grand frère na ye kuna ba baleine ba requin biso tout okuta na kuna et alors moi si na mbetu loketu wana ya pesa ka conseil est-ce que moko balolaka bonyi mobali na nga leka ya bisa bino ke ya bomanga tutisanga na mira kitisi nga yambinga baminga so yambinga te ona oyebisa bino nga na lobaki je suis la seule et l'unique ona oloba yango nde ezalaka na oluka nga na ningi tout biso nyonso tozala en égalité. Moi si oyalela te yalela te kuna lela te ça fait trop du bruit oleka na ndio moni moninga no moi si place ya sukole longa sukola ki longi te ba shimbo ki alala ki na ngona monoko tout ça c'est quoi c'est oubli abosani parce que elle est trop encombrée na ba problème mobile azo considérer sous-souté mais quand tu fais na ye wana pona ko longola ba conscience na bino na ba prisonnement moi si ava tele mananda ko ya bima il faut que tu te regardes au miroir est-ce que je me suis fait belle au sali make-up ya kitoko ma chérie make-up est interdit make-up est autorisé
Oso comprendre, hein? Faites-toi belle, Bima. Ma chérie, lata kitoko Bima. Ma chérie, paie sa forme kitoko na nzoto mobala za l'excité. Moi ça ça quoi roboter. Moi ça tambola na ba démarche à dragilater. Moi ça mi paie sa valeur pour mobali no fixer regard sur yoka. Bébé, tu vas où? Tu sois encore aujourd'hui, mobala komi ko s'inquiéter parce que beauté de qui na mbeto zo kangaye na bakejel, oza ko balone la ye loketo, ola te la kaye sexy, ola ki sakaye makambo minene kuna tango beta katatami. Mais il faut pas ngao. Ce que coach fait na aye na yango pour akosunga bandeko na ye. Mama, ozo beta tatami na père zala wana na olobango 1000 fois. Te bandeko. Zala wana kejele bateka yango na boutique te. Kejele bateka yango na battoir te. Kejele eza yango na kati ya nzoto na méthode. Eza c'est un exercice, c'est un exercice. Oyo tatami na yo, tatami a père na yo, yo zo pratiquer yango po père yo ka elengi. Elengi wana. Eza eloko olobate bino mo boyebite. Elengi wana mutakolo bango te po biso zo doyebi yango te. Siko basi yo bayoka kelengi wana te. Coach Fez na invité bino. Moi pe na kota na ba cerveau na bino ezate. Te moi na kota na ba cerveau na bino ezate. Moi na kota na ba cerveau na bino ma chérie ezate. Melo no senga yo ma chérie, concentre-toi. Concentre-toi maman. Oyo kelengi ane sala kana mutu vous. Ya boye bozo abi. Apanjo kwenu. Ici c'est chez vous. Ah, dépend na bino. Coach Fez. Abonnez-vous massivement. Boya ebele. Moi na mboka za na ebele ako sans amena zo bloquer na bi sans ananga. Posta ngona ko bayiba. Boyiba te. E betelinde zo ke sala po babi original otikala ndeka original. Toke na système ngo ka bongo moi na mswahili toujours. Asa msala nae. Ngala lobi en égalité. Toko zala wana o bachiza. Bango ba otula. Bachiza ba otula. Mutu na chéri na ye. Mama pese lengi. Moi si lata sengle. Oza na place okendeti mama bete na papa soit tata na couper amke to ana été. Wana nda kula tata kilota amke c'est ton mari non maman. Amobala voisin te que to ba ke mobala muninga te ya yo. La telanga sengle. Ton ali puta maman. Bah yo zo bouger. Chérie, je te ramène quoi? Maman, moi ça tambola na démarche à kitoko. Ozo ningisa nzoto na koningisa nzoto makasi te kwa kwanga mtsolola. Non. Nzoto ezape makasi te. Nzoto eninga na mumu. Moi si faye ba koningisa nzoto. O tambola na démarche à kitoko. Jona otala. Na li abora bien. Pe oli abora bien ko? Oli abora bien. Moi si koto ebi basola parfait. Moi si nzoto ezo basola bonbon. Moi si nzoto ezo basola kitoko. Moi si sukola nzoto na ba gommage. Yo sikoyo olingi to saloni ni mama. Naso kwa se concentrer coach na on se concentrer te coach Fez na sa nini. Siko bande kunanga bana na ngaboyo bombanga mkonsu na privé te. Siko mama, tango bazolo ba ke siko yo na classe ezaki na ndenge nini. Tango bazolo ba ke prof a opesa cours dans 2 jours entiers. Siko bande on se concentrer te. C'est pareil aussi na quel jeune ma chérie. Ozobe tatatamina mobali na yo. Tia mutu na wana. Pensez na ye. Omoni sentime bandana muno. Moko papa kangi onyoso ngbe. Siko yo ki milimo atatami ekiti. Tango milimo atatami okita so bozali na kwa ya mbeto. Batindi kelinga okuna gbege. Wana des choses à propre. Ce que zana ma vite fait. Pour batatami mususu ya vite fait. So na bana ba yete ata na cuisine pe ozo atombolo ya tele kola congélateur. Ah ma chérie, yango na bisa bino, moi signe so zalaka prête pour la révolution. Oyebi RT jour te tante o bako zuela ngayo. Père tam so kanisa ki père ya sala na poste tam so père aussi ça 15h père obi melo na midi. Oh musa le si chérie. Tu fais quoi ayoko to tam suka na misette ucho la mukato père akindeki na ba 6h ndenge boboti na note yo tikala ki olala. Ora sonnette c'est papa.
yango mwasi azala toujours prête. Yango mwasi il faut apprendre quoi valer ma ya mobali. Père akoya bongo ta mso na besoin te ta mso yo beta ka somo ko ya vite fait. Yo biso ko sola mwisi mobali na keje ne mobali akomoza pembe no kanzinzi na pota. Moni poto eza fresh. Yetangisa makila to musumeza rouge ndinza zala musika te kotika ngo polete ba okota na tour wana basuwa oti ndenge moko pena mobali soko so bandi ko salele ba kejene yeba ke piena yo bokomi kungu serré o babo balobaka kungu serré a oti côté alors père après chérie ça va OK tiens encore lit ongole kabo tia encore on est kitoko onyo katsa mwa bendi yo. Oh chérie, attends, je vais le... Non, tout qui est dans le kuna. Ma bêta qui va 5 heures. 6 heures, il y a qui moussa. Ce que vous avez qui moi, soyez vous benda pour aspirer na 7 heures. Bako to na ba soyi wana eza ko tanga o kaka mais lelo naza ko apprendre bino bende la kanga mai wana po ya ko ya bongo na midi. Tamso ba ki tena récupérer na travailler ki na etamso sur na 23h ti 1h azunga sur na 5h. Momo za na choite o. Wana choite mama. Ya monde ça pour mon kilieza. Ata balobi yo ya mate eza kaka tatami toujours motombele. Ya monde ça la coach fez na za la beauté. Yango des sala yo telema na parlement o tea. O comprendre Ce qui peut président zo zwa tatami pas madame était première dame était au sala ba va revient na ba vionté. D'accord. Tatami na soso na mbwa ba mitika kapenzo to yo betien j'étais pas au bouger te azawana. Yo contredire nga. Maman. Ce que ça moi so ba ko expirer te papa e bongo. A cause de l'état qui est là comme sukola ka kuno rensa ko pangusa ka osala ka nini oluka ka kotia ka ba huile et so le qui c'est l'état tamzo ya ki abitika somo ka vite fait ma chérie zalaka toujours prête pour la révolution soko yebi mobali nao azaka na ba air fixe te ozonga ndam tamso pose ne pia musala za musika ta zono na ndam 6h wana ya zo ke musala kende des jours c'est rincé kitoko peza na bitida kwa valaka mai alors to komi na place nango kwa valer kwa expirer maya mobali na kati ya nzoto na ezala kandenge nini to komi siko na place na ngole lo coach face na ekoloba apa njoko etu ici c'est chez nous ande pa na biso na lobaki ande na yaka ko se déchaîner espace ezala ga makasi ande penza na mitika ka penza na à l'aise parce que ici c'est chez moi ma page chérie yango nde na linga bino trop mes amours. Partagez, likez, commentez. Vous voyez que commentaire na bino. Na comment on l'a rapoli. Na seka na se apongi parce que na imaginer nenge nini nzambe déjà c'est apesa la richesse ya bana na monde entier. Bandeko, richesse na vie zakato simba mbongo. Batu ba linga yo. Au continue na page no message kaka positif. Bah commenter caca positif. Wane richesse c'était. Pour moi ça me suffit pour na ngana bisa nzambe merci na monde déjà na sina comme multimilliardaire à moi si. Bah Donald Trump ane lo tenga aleki bango déjà na richesse. Oui, pour déjà ndenge na tanga ka ba message na bino na ba oh Jesus. Nzambo abolingo. Ya boy, muto azala riche tendenge ni. Ya boy na ya munene tendenge na lia rare. Biso boso mona mutu ndenge na sambo depuis tongo na Amerika café na lie na lutembe na esengo ya hotel mana na sala une émission soki ezaka bomengo nzamba peselinga na binote coach face na encore et toujours moi la mboka lobi la selle est l'unique azo sunga bandeko na ambiance na biso ekindaka bongo voilà to est-ce que kolobelela makambo ya expiration na se moi sinenge na so akoki ko s'expirer na se. Au moins, na moment bozo beta tatamina père. Père a comme ce qu'on a moment anja bois kamai. Père a lingi arrosé yo. Et l'autre pesa ka moi si vitamine so que ça mobile malamu. Semaine prochaine toi na maté wana il faut faire très attention à maya mibali et ça na ba maya mibali belé mususu ezala mabe et comme ça moi si koko to koya nango. Alors tango moment père a commis na moment ko bois kamai ma chérie
Momana ta bazo tobola otonga ma chérie oza na besoin obenda mai wana mwasi fiaza muto technique o ba swahili balobaka technique aiko dawa technique eza kisite mama ba benga yo kanga mobali mwana nanga moko alobeli nga na privé bi mama ba belle sœur nanga ndenge mobali nanga na 1 mois akomi ko se comporter na nga ko offrir nga ba cadeau mama na ebité na pesa onini ba komo ka jalousie mobali a changé totalement mama. C'est comme si yondo bongolié. Nansi ko onga nazo pratiquer na ozo epana yo. Et bongoli mobali nanga maman merci. Même ma propre mère, elle n'a jamais fait ça dans ma vie. Merci. Nambai na olela te na ba message na bino bokomela nga ya kitoko. Na pesa akanzambe merci. Mama mwasi azala na technique. Bisika oyo babandai kotiela o foin bisika ne fikoma wi omoni tango père alingi abwaka pression omoni tango mobala azobeta tatami eza na pression makasi te mais au moment où mobala alingi abwaka pression koma makasi alors moi ça eba neni mobali na fonctionnaka fonctionnement mobali na kati ya tatami na mwasi fo yeba alors accélération mobali na komi na ngoseki akomi pene. Alors, mets-toi maintenant en position bien. Écarte-toi kitoko, concentre-toi parce que ozo yamba siko maiwana. Alors, maiwana ezate oyamba po tanga yo lokola maya ya ibali. Yo commence à fontaine été. Alors, ceux qui ozo ke robeta tatami abongo na mbeto ya hotel, maya papa kotika la kana ba dra ya kito te mokile koma na mabe mingi. Boko tele mana bino bobi botiki drapo ofute la ki a mbongo ye ba ki bakoya ko sangisa dra na bakangi bake ba mélanger na mama ya ta muketo na mama alcool ba biloko basali ba hotel to kota kizana makambo. Méfie-toi ma chérie. Zala na bitide méthode na elibino, je suis la seule et l'unique na elibino ango. Parce que ça c'est à moi. O ezala ki secret na nga na pied bino. Aspire-toi à l'intérieur. Benda ma ya mobali na wa valango comme to mela mai cure. Père so qui a commis ce qu'on a boka. Et quand allez. Banda, on m'a dit que j'ai les a. Kanga fungola, que j'ai les a bon. Mais yango eza ou quoi que j'ai mais yango ce accélération nango c'est différent avec que j'ai. Que j'ai les os là au kangi au fungoli. Au kangi au fungoli ponini ozo bloquer mobile au fungoli mobile. Par contre ça au kanga mobilité parce que ya commis kokende na yo alors au kanga était parce que moi na mouvement normal mobile a kokota akei era koya boko kanga mais par contre er mobile a ngia boaka accélération comme makasi mais si ko yo za na besoin au kanga était ozana na besoin récupérer mai no mela o se sécher o moko na kati mai ebimate kaka libanda muselu ta muso era aussi ça obeta boy tanga si ça kangia bima po akita ko ya boye nde moi so ya na mukyo ya ko comprendre que mai za mwana na ngalo baki yango. Ok, na TikTok na tomboli ça scandale. C'est comme moi signor sans olinga e bango. Yango ce qu'on a ko introduire na banaka prendre introduction na sujet mobimba. Alors, comment tu peux faire ça pour réussir en et c'est nga toujours concentration mes amours. Quand na bisa bino concentration et les cagnosso. Vous comprendre? Concentration et les cagnosso. Alors, tant que mon mobile n'a comme une accélération concentre-toi là que Kevin azo betanga bord alors tango oki oki ska anga boaka mo ba so anga boaka mbem so mona ngulumaka mbem so ko moloba mo so nga ko mo benga yo alors yo banda sko ko pomper na scène fu ozo benda na scène mbang ko benda na mbang ozo bimisa yango parce que ceux qui ont bima déjà yo ozo zwango ozo récupérer ngo ozo kotisa atandenge kotaka fu. Alors, les restes les autres parce que n'enge kota kabongo kasate et kenda kambala moko. Mais deuxième père landara sa puissance à ma caste mais yonde sko kotisai. Tcha era bimi au mona mobala sisi a kwei. Kiti saye zwa papier kane na ibisa kibino ozala toujours na nini na ba mouchoir ba serviette na biso semaine prochaine to bandi semaine oyo ne na zoya na ba biloko nyoso. Au pangu selinga mobali na okitoko le temps que papa zo reprendre énergie yo ko kende na toilette ité ko kende na douche pété
Reste-toi là 10 minutes, le temps que papa se reprendre énergie à aussi beauté. Yo peut aussi mbaite pour na minute à la bilo on soit ndoto comme ngai. Ezala ya yo na ye comme ngai. Surtout ce qui est lengue tout ani ya yena yo ekutani tia. Kura inge sali makam. Alors, yo tikala ka makolo likolo bongo. Oko kitata oko denga mama muke soko bandaki opango. C'est soko sisi zonga boy. Alors benda sikoyo moko esuna kati. Tcha sala bongo pendant 10 minutes. Ozo expiré mo na kati avaler mbangu ko sala ezaka neti ke jeune mais benda siko ngo na vitesse ya mbangu tcha pendant 10 minutes au PM. Et par là maintenant tu peux aller maintenant te rincer. Oh moi na nga lobi maman na sala ki yango mais sans le savoir elle na commis la douche na vandi na rincer na koti simi sapi ma ezate na komo mitu na o mais abwa kiti na kati. Ma fille est terrible. Ah oui maman, et donc il faut ça moi là, à ce que n'attaque tia commentaire, kuna ndenge bezi ça va tout muto. Moi nanga lobi maman. Ota magambo. Ah, moi na est-ce que yo tout les sous professeur que professeur yo zo ramaela on peut sa biso ba cours. Balobi, coach a toujours coach, voilà. Oh, ils ont un message, méthode nazo transmettre bino pour beaucoup de grandes dames, beaucoup ma bino pe meilleur, beaucoup ma pe basio kapeza moi c'est malunga. Voilà, parce que moi je suis dans la méthode na niveau metu dans mon bali na ton mari va te respecter. Alors, babilo konanyo ce qui n'a pas obéissance, ndila moko et qui n'a ndela moko na respect na mobali na o et qui n'a ndela moko oye bako lamba oye bako zwa soin na o ya mobali na pe ndako na et tout ça vraiment tu es calé ma chérie kanga mobali na pomme de au vent sai a ozo talo kwa pomme otalo kwa pomme vert ndenge za beauté to admira ngo tala eboyi parce que azam to yo longole na ya zati moi bi ngo tapi mo mona ya okote la voilà vous comprenez et une méthode moko simple comme bonjour. Mais kolo na ngoyo ya yelibino voilà ngane na ina ngo aspiration na si ngana benga ngo kwa valer sko to memi ngo na française à la bien to s'aspirer na si moko mi bendi salité wana ya mai wana et ça salité te mai ya mobali no moko melango Q et ya mobali na il faut melango melango na kona kana likolo na ngo voilà. Au sentir que na se loko ezate ne mwana nga baki maman na luki ma ya mobali nga na nzoto ange zate ah maman oza meilleure merci ma fille yo luki nga makambo na privé kuna bazolela bazoluka maman okwa soki nini otika nga pe na pe mara lelo eza dimanche alors coach Fezina encore et toujours yango na lobaki méthode à s'expirer na se yango wana na pesibino na maboko alors allez-y pratiquer ça na mibali na bino boyelanga suite koza l'égoïste te na ba témoignage na se à commentaire pour ezana bato uniquement o bazalaka bastal o ya découvrir embouchure du fait du Congo ba ya kana ba page bato pona otala ba commentaire alors boy ki sa banguna na biso soni parce que bango bazo de la défaite ba on a toujours gloire eza pour triompher kozanga rakotia ka toujours commentaire à bien te so que moni quelque chose ça marcher revient pour nous encourager baninga msusu alors bokende bo pratiquer méthode à quoi expirer na ça va vous aider c'est tellement magnifique mais à une telle condition ce qu'on a besoin ko bota si côté ma chérie ne faites pas ça chez toi. Ne faites pas ça chez vous parce que ezala na risque à moi ça tomber zeni parce que oza ko melama ya mobali mwana nanga na lobi mama na luki mai ya mobali nanga na nzoto ezate na koti si misa bezate kali banda ne na zuma moselo amike mais na kati ndenge mai kendeke koti mbala moko mama ezate alors ce que vous en avez besoin pour bota si côté ko sala ngote parce que c'est très risquant tu peux tomber enceinte mais si vous en avez besoin de bébé, ma passe à baya coach Fezina lobby la famille vraiment il fait ya munene au botelinga ba koko nanga mami na kolembate ata misuba matina mutu na lipeka wapi naza toujours na pona kwa kiri ba koko nanga vraiment merci beaucoup mes amours moké nazaki na mona poko na lelo pona partager na bino yango wana Apanjo kwetu ici c'est chez nous a ndepa na biso boya ebele abonnez-vous massivement moi na mboka la seule et unique la marraine de tous alors bibo kene bo pratiquer que gel bo pratiquer pe aspiration na se
mwasi benda mai na se mwasi amelaka nde mai ya mobali na ye po esala kitoko jono ayebaki olingaka ye kotikaka te mai ya papa ekitaka lokola tabauti kobota te vitamine parce que eza kopesa yo bote boyebaka te mai wana yango wana okosala nango même bamaske ya elongi ça nourrit aussi la peau boyebaka te voilà alors koboya te kotika yango ekenda te parce que c'est une semence c'est ton mari tike kota na kati ya nzoto avale yango mela yango na nko na kana ya likolo nango po ekende vande sala makambo malamu oyo eza kodendisela ngai oyo nzoto eza kotia ngai oyo ngebungebu. Vraiment merci beaucoup. Partagez, likez, commentez. Apanjo kwetu ici c'est chez nous en dépend biso la seule et l'unique coach oyo aza ko battre infidélité na vie ya bandeko na ye ya mibali batia bandeko na ye ya basi kimia tokolonga ngo toujours célibat ekokwea mabala so ekoya biso tout tokozala des femmes d'honneur basi ya malonga basi o balekaka batali bango babi non mutu nyonso aza ko admirer yo. Vraiment merci beaucoup, bonne soirée à vous. Nalingaka bino ya trop respect à vous, mais d'esprit à moi, tout ça toujours, on est ensemble de cœur. Nalingaka bino ya trop koleka. Ba gros bisous, bye et à la prochaine.